ya bulukutu pri pra pru. Est ce que élève du maître aza koexiste na musique? Nani? Élève du maître azalaka? Ah, nayebi te, mpo bamosusu se bakóma na baniveau mosusu oyo après bato mosusu bazonga na bango école primaire. Na ndenge nini? Na ndenge nini? Bon, baza vraiment bazwa badiplôme ya chant, mais après, donc banda kaka nzembo wana le nkuru asalaka keno maître d'école. Donc namona bato tu bakóma kaka o élève de élève, o élève ya suka, o élève kaka mwana mayele. Nakomprenaka kutu bakombo wana te. Nazoyoka obe mwa moke na banuance ya levier. On dirait. On dirait. On dirait parce que